Bonsoir, bonsoir. Zanga ndeko na bino gâteau léger nazongi lisusu na masolo bakoloto. Nazopesa bino merci mingi na bato nyonso to bazo soutenir ngai. Oyo babengaki ngai ba téléphone eleli par-ci par-là pona masolo tozosola mikolo nyonso na sujet na biso ya bakoloto. Makambo nyonso to napesi bino merci na bato nyonso to bazo soutenir ngai na moni ba commentaire na bino. Namoni pe bato bakomeli ngai wana batuni ngai numéro ya téléphone soki baza na besoin na ngai bakoki kozwa numéro ya téléphone na ngai ndenge nini. Nazopesa numéro ya téléphone na ngai so na silisi émission na kokoma yango na se comme ça moto soto aza na besoin na ngai kozwa ngai na kotia numéro nanu ya na kotia 06 ya Hollande sima na kotia oyo ya Belgique sima na kotia oyo ya France comme ça moto soto aza na besoin na ngai a atteindre ngai facilement. Lelo nga ndeko na bino gâteau léger nazongi lisusu po tosolola masolo ya bakoloto. Tolobaki touti kosolola awa tosololaki la fois passée likambo ya bapaster na bandimi. Namekai kotalisa bino ndenge nini makambo yango ezokende na communauté na biso congolaise ndenge bapaster bazo se comporter ndenge biso pe bandimi tozo soutenir bapaster na bamakambo bazo sala. Alors lelo namoni ke tellement tolobi makambo bapaster bakomi kobenga balobi mama gâteau léger likambo nini na biso tosali yo nini. Non, bapaster bosalingi eloko te ezaka tozosolola parce que biso na tout tozali bana na nzambe esika moko aza makasi mususu pa koki kosunga mususu po atelema. Donc eza te ke naye kokritike bino to nazotiola bino to bomona ke neti ngai nde naza mutu naza nde sainte te naye kaka po tosungana parce que mabeleki mingi na kati église mabeleki mingi na ndenge tozo vivre bapaster yango monaki nayeki mpona beta sete. Mais soki nayebi ke tobanda liso makambo bapaster yango en tout cas tokozwa vraiment lisusu bata ebele lelo tosolola mwa moke sur motema mabe na poto. Bandeko na ngai biso nyonso nde tovandaka na poto en tout cas toyebi makambo nini ezoleka na kati ya communauté na biso mabeleki mingi kimotema mabe eleki mingi na société na biso oyo tozovivre nango na Europe awa eloko mpe tozosala kimotema mabe mpe eyebani te parce que na poto ndenge toza awa mutu moko oyebisanga te ke ye azwaka ta 10 euro te na poto ndenge eza mundele asabongisa makambo na ye nyonso tu mundele asabongisela biso social mundele asala biso makambo nyonso bato basalaka na bato basalaka te na bato donc tozaka biso tout presque ndenge moko mais okomona ke bato baza mitema mabe jalousie eza makasi entre biso ba congolais nayebi te soki makambo tozokende nango wapi okomona penza ke ndeko na yo mutu aye na poto bana poto akala bazali bana poto pe ya sika bazali ngolo bateke soki yo ya kala soit oye sika nde eza na différence ya makasi. Non, différence eza kaka ke koumela mutu aumeli aza na expérience o pene na umeli te aza na expérience te mais mutu aumeli soki ayambi mutu auti Kinshasa ye aza pe na droit ya kolakisa o mwa babiloko mosusu alakisi ya bindeko na nga ndenge oyeba oyetala basalaka boye mwa baadministration ndeko pa ede yo mbala mosusu ayambi yo na ndako na ye avandisi yo ameki koede yo na mwa bamakambo mosusu ameki mais mutu liboso oyo mutu yo akobundisa eza kaka mutu alakisaki ye bamakambo wana nyonso tu oyambi mutu na ndako oyambi mutu na ndako na yo ovandi na mutu wana na ndako na yo tititi akozwa vi na ye lobi mutu liboso cible eza kaka yo bandeko na ngai biloko tozoko vivre tomeka na ko changer na communauté na biso congolaise toza vraiment na bolingo te toza na bolingo te motema mabe eleki mingi likundu nazo comprendre te soki ezouta wapi motema mabe penza ezwi avion elongwe nango penza na Kinshasa parce que atako to pe na poto yango motema mabe ezalaka mais oyo ya tour oyo penza oyo tozo vivre awa eleki ata tant tozaki na ba Kinshasa bandeko na ngai tant tozaki na ba Kinshasa ezaki boye te tozaki penza na bolingo zo sentir ke bolingo nga nazali na camarade na nga mo na Kinshasa kuna so na kepa na bango soki na kuti azate metan na kutango na kota ke pa na ba mama bango soka moni ngai biloko camarade na ngo mona kopesa nga bi mama lia soki aye na koyebisa ye ke yo lekaki aho soti na lie na tikeli ye ndambo na Kinshasa wana tozaki pe na bapasi na biso tozotanga ba classe makambo nyonso tu toza na ba moyen penza te bomona mama pesi yo biloko habite yo lia ndambo nga pe na koyeba na kobombela ye lisusu ndambo bolingo tozaki nango mais awa toye na poto awa esika biloko akolia ezali esika bambongo ezali omutu nyonso to aza capable ya kosala likambo me motema mabe motema likundu elekeli biso mingi bandeko na nga tozokende na makambo wapi
na côté nyonso tu so toke côté l'église tokoloba te so toke côté ba famille tokoloba te so toye côté social tokoloba te bandeko na ngai mokili ezokende na suka mokili ezokende na suka ki motema mabele ki mingi na poto ki motema mabele ki mingi na poto bandeko na ngai ozomona parce que lelo nde toza biso nyonso tu nde tovanda na poto bandeko na uti koloba ngo tout à l'heure mutu nyonso tu aza na possibilité ya kosomba eloko nyonso tu oyo yo za nango soki lelo lobi kosomba voiture ata ya ndenge nini ata ya ndenge nini soko osala ekonzomi na yo osala ekonzomi nde bakongole bazaka ekonomi te me ekonzomi soko osali mo ekonomi na yo okoki kozwa pe osombi pe eloko motema na yo elingi mais jalousie biso toza nango ya nini bandeko nanga touti biso na tu Congo touti biso na tu na mboka toye koluka na poto omona mutazo sala yebi ke place wana bazoluka mutu aya kosala mais ayebi ke ndeko na ndenge aza na salaka te ndeko na aza na place te asalaka te mais po azwa mutu wana azwa ndeko na benga ye aya vraiment kosala na place oyo azosala wana alingi te azomona lokwa ke akoyeba salaire na ye pa kokoma na bambongo alors azomona ngo kake malonga te ndeko na ngai est-ce que compagnie ngo eza ya yo oyo zoboyela baninga bakota wana compagnie ngo eza ya yo ou bien tata na bino mutu asala yango bandeko ki motema mabele ki mingi jalousie toza nango makasi tozoluka nini na bafuki tozalaka boye te toye na poto olingi komona moninga lete eloko te toye na poto olingi komona moninga azala bien te soko omoni moninga naza koleka yo donc ezosala yo soki ndenge nini moninga azoteka peut-être azoteka babiskuit na ye yo mpo omoni kaka ke moninga ndenge azoteka babiskuit boye akomi kozwa bambongo ebele oki kodefa babiskuit na ye mpo na nini ofuta nyongo wana te mpo owumela nango mpo na nini moninga koya ntango moninga koya kosenga yo mbongo ekomi baproblème ekomi koswana bandeko na nga tozokendaki motema mabe oyo wapi tozokola pe tozokende kaka tozokolaka pe na makambo ya mabe na kimotema mabe ezofuta biso nini kimotema mabe longwe musika tozoya nango ntina 8000 km pe tokomi nango awa tokoma kosomba bambasu apati ya Kinshasa ti tokomi koya na mbasu wana poto tozokenda kimotema mabe oyo wapi bandeko na nga okomona penza solde ezali ndeko wana yebi ke sote ezali bakitisi na bango bazoteka biloko okitisa sote bazokanga magasin mako prefa abenga na ye mundibu kete ndenge eza awa magasin eza bazokokanga yaka kosomba no biloko me ndeko na ye akolinga teke asomba biloko wana parce que azomona lokola ke soki ye pa asombi bakokokana ndeko na ngai tozokende wapi na kimomotema mabe oyo so toke na kote église ndenge moko so toke na kote ya famille ndenge moko bandeko nanga mpona nini tokoma mitema mabe makasi boye mpona nini nga nayebi frère moko akendaka Kinshasa awa ye mtalesaka bandeko na ye mikolo nyonso tu ake Kinshasa somba lupangu atia bandeko ne na kati ya lupangu wana bandeko ne bavandaka kovanda bandeko ne bavandaka wana na mama na bango aza wana na bandeko na ye na tata na bango ndeko wana vraiment azwi aza mwana Suisse atie bandeko na ye babi bovandaka awa parce que kofutelaka bino bandaku eya malamu te ndeko wana azwi bakredi na ye awa ye wana simi nzela aki osombela bandeko ne lupango kokoma komi asombeli bango lupango bavandaka ndeko na bango mpe mokomisa bite lelo mpe ndenge eza boye nga mpe nakenda na Afriki nakende koyeba nakende kotala nanu mpe bandeko na ngai ndeko wana simi nzela akei akomi kuna epa bafamille na ye oyebi ke mama na bana na ye bayokana eke batiela ye poison mpo akufa bango barekipere lupango wana mbala moko mpe lokola batamawa mpe bazangaka te leki na bango moko aye koyebisa ya biyaya soko omeki kolia biloko wana yebaka ke okokufa parce que ndenge eza wana biloko wana babebisi biloko wana ndenge eza boye babebisi atuni ye babebisi biloko wana mpona nini o ndenge eza wana babebisi biloko wana parce que bayebi ke yo moto osombaki lupango peut-être ndenge oye wana okoya koteka yango bandeko likonzi na bino ya famille moto alesaka bino moto abokolaka bino lelo se bobomi ye bokozwa nini vraiment soki okamati ndeko na obomi ye po yo ozwa nini lupango wana zango yo kotikala nango ndeko okokufaka te bandeko na ngai tozokenda motema mabe oyo wapi so tokenda Kinshasa ndenge moko toye na poto awa ndenge moko tozokenda kimotema mabe oyo wapi ndeko wana tina ndenge azonga alapa lobi nga na koki konyata so makolo na ngai na Kinshasa te mpona nini bandeko na ye kaka babotami na bango libumu moko
tata oyo aboti bango na mama na bango basali complot baboma mwana wana mutu azolesa bango. Talaki dega motema be oyo kaka penza ke mutu asa esu na mayele te. Mutu kako abokolaka bino oyo aza kosunga bino na famille nde bino bomoni ke bobike te. Yende aza cible na biso, yende aza cible na biso oyo tokoki ko eliminer bandeko na ngai. Naki motema mabe na Afrique. Naki motema mabe na Afrique tokoki ko comprendre pe toko ondima to bike bon. Motema mabe ko za makasi na Afrique peut-être po bazozanga peut-être lelo kwa kolia. Ndeko na amoni ke mutu mususu azolia oyo kuna azokolia oyo azolia te peut-être mwana azotanga klasi bana mususu azotanga klasi ta koyoko lobake te motema mabe koyoko sala ya koyoko sala ki alobike te na lukata eloko mabe na sala. Mais biso bato toza na poto awa toza na nyonso presque nyonso tu toza na presque nyonso to loko ni tozo koyokela bandeko na biso motema mabe bandeko tozo kende wapi na ki motema mabe oyo to changer bandeko na ngai to changer parce que eloko moko oyo eleki bolingo ezali te ndenge eza bato ebele bakoma okima na communauté na biso congolaise bato ebele balingi susu te bakota na bango na bandako parce que motema mabe elekimi yo ozolandelaka avi ya ndeko na yo olingi ndeko na yo bonga te bandeko mutu asalisaki yo ye wana kaka koma cible na yo mutu alojaki yo na ndako ye wana kaka komi cible na yo mutu oyo asaleli yo bademarche nyonso ye wana kaka komi cible na yo lelo bafamille epanzani Nelo ba famille panzani ndeko akangi mbongo na ye vraiment ndeko akangi mbongo na ye lisolo mususu ndeko akangi mbongo na ye bengisi ndeko na ye ya mwasi na poto ndeko na ye poto aye kaka kobima na mobali na ye aye kobima kaka na mobali ya na ye oya bengisi bandeko na tozo kende wapi ki motema mabe ya boye tozo kende ngoti wapi to mekana ko changer to mekana ko changer parce que nyonso eza nango vanité tout est vanité vanité de vanité bandeko na ngai nazo beta c'était pour na motema mabe to ko suka api na communauté na biso biso ntuto huta Afrique biso ntuto ya awa communauté na biso toza na chanson nzambe apesi biso ke tolobaka lingala biso ntuto tozoyoka na munoko moko kaka o biso ntuto toloba ba pays mususu d'Afrique bazana grâce wana te mais biso tozwi mwa grâce wana nzambe apesi biso tozosolola munoko moko lingala tozoloba français malgré mutu na mutaza na mboka na ye mususu aza na Portugal mususu aza na Hollande mususu aza na nini na Angleterre mais quand même biso ntuto tolobaka lingala tozoyokana betiko tozobomana tozoluka nini bandeko na ngai oleto luka to tonga mboka na biso kende liboso tala na mboka na biso ndenge ezali tala na ba dirigeant baza ko diriger biso ndenge ezali kaka mboka ezobonga te pona motema mabele kimingi yo zotala kaka intérêt na yo ozotala kaka intérêt na yo mais intérêt mutu mususu wana ya muningo zotala yango te ndeko nanga tozokena makambo oti wapi yango moni batu mingi bakomi ko éviter bakomi bakomi ba solidaire batumi bakoma kovana na bandako balingi suko mibimisa te na communauté na biso parce que eloko moko malonga ezobime pa na biso ezali te bandeko to changer leo na yeko sola na bino bandeko na ngai ngana nga parfaite te nasana nga parfaite te mais moi muke on nzamba tie na mutu na ngai atie na motema na ngai yango nde na yeko belela nazobeta sete motema mabele ki mingi motema mabele ki mingi bandeko na ngato meka ko changer mobali abengisi yo na poto oye na poto a osaki kuna ko souffrir osako benge mbamsu kuna ya Kishasa papa lelo komi awa bosa ni makamu nyonso tu mwana mbala bato bandai ko souffrir obomi libala okomi koloba na yeke seko lingi na kozongiselo mbongo na yo oyo bengisa ngai ndeko no abengisi yo na poto oye mbamsu kutozaki na mayanzi kuna ya Kishasa place bandai ko vanda mamsuku to banda olala na sima oyebaki ata mbeto apamba oyo te ozali kolala na sima mbala msusu olala na carton oyebaki ata mbeto apamba te pui nango nini ezalaka oyebaki ata elamba te mutu wana azalaki nzambe epai na yo na Kishasa mais depuis ya na poto awa okomi komona ye eloko moko te okomi kutu kobundisa okomi kosala baguerre kutu contre ye ndeko na nga tozokende wapi na kimotema mabe na kimotema mabe na biso tozokende nango wapi bandeko na ngai tozoke nango wapi banzalo bandai kolala kuna zosala ba jeûne prière mikolo nyonso zokende kokota ba jeûne prière po nzambe sima motema ya na ngai nzambe sima motema ya na ngai abengisanga na poto lelo yo ye na poto komi na poto yaya na onda komi cible na yo mais obosani ba pasi nyonso tu yaya wana sali obosani ba sacrifice nyonso tu oya sali po kangisa mbongo a poto ya pasi oyo
mbongo ya poto ya pasi mbala mosusu asalaka te mbala mosusu asalaka bimaka 5 heures na bahiver na bambula makambo nyonso to aza kopola mbala mosusu aza ta na voiture na ye moko te mbala mosusu ye moko nano azwa ta permis te mbala mosusu ye moko ndenge aza wana aza kose sakrifie mpo na bino mpo na bandeko na ye abike te bandeko na nga bazwa ta lipa ya kolia ase sakrifie ya bino nono nasala makasi nabengisa ndeko na ngai nabengisa ndeko na ngai mais yo ndeko na yo ye awa okomi na poto mutu aliboso kobundisa kaka ndeko na yo oyo abengisaki yo ndeko na nga tozokende wapi na motema mabe boye tozokende wapi na motema mabe tozokende wapi tozokola mpe kaka na kimotema mabe yango tozokende nango wapi tochange toluka elongi ya nzambe nyonso tuna mokili ekoleka nyonso tuna mokili ekoleka nyonso eza vanité de vanité toluka elongi na nzambe bandeko na ngai naye kobetela bino sete mpo na ntina motema mabe futaka te motema mabe futaka te parce que bible eyebisi biso car le salaire des péchés c'est la mort mais donc gratuit ya nzambe eza nde bomoi toluka elongi na nzambe bandeko na ngai tolongwa na motema mabe tozofaire souffrir bandeko na biso mingi tozofaire souffrir bandeko na biso mingi na Afrique na poto tozofaire souffrir bandeko na biso tozokenda kimotema mabe yango wapi kimotema mabe futaka te kimotema mabe futaka te bandeko na ngai yozokasa neti ozosala moninga na mabe yozobénéficie eloko nini yozobénéficie nango ozobénéficie na nini toyebi kaka kotrahir baninga toza na trahison tozokende na makambo wapi ndeko na ngai ndeko na yo oyebi ke oyo aza ndeko na ngai biso moko tozokende kofundaka bandeko na biso tie mpo bamindele ozwi mpenza dosie ndeko na oyebi te ye ndenge aza wana asakana na ngai ye nakobebisele makambo na ye oke kofunda moninga mpo oganye nini lelo soki ndeko wana aperde to ndeko wana soki abebi to ndeko wana azwi probleme yo koganye eloko nini na kati bandeko na ngai tolongwa na misala mabe tobongola mitema bandeko na ngai naye kobetela bino sete mpo mitema mabe eleki mingi tokomi ti kobomana na poto bato bakomi na facilité kotiela baninga bapoison tala vraiment neti exemple vraiment ke na poto vraiment bakomi koteka vraiment mbasu na Château Rouge mbasu penza elongwe vraiment Kinshasa penza elongwe 8000 km mati penza avion ti eye vraiment awa na poto mpona nini eya kobebisa baninga bandeko botala degré botala niveau ki motema mabe oyo tokomi nango tochange bandeko na nga tout est vanité de vanité tozokende na makambo wapi motema mabe eleki biso mingi motema mabe ezokofuta te bandeko na ngai makambo eza ebele eza mpenza ebele mpona makambo ya motema mabe so tolobi tobanda koloba makambo motema mabe lelo tokolala nango awa ti tokosilisa yango te tellement bato ebele baza blessé bato ebele na communauté na biso baza blessé bato ebele na bafamille na société place tozoko vivre bato ebele baza mpenza blessé tata na bino akufi atiki lupangu bandeko na bino mosusu baza na poto bino bokamati lupangu wana boteki yango bokanisi sikoyo soki bolie mbongo ya mabele nde sikoyo ekosala bino nini motema mabe ndenge nini bato bakoki kokoma motema mabe boye biso tanto bandeki kokola toendimaki teke na bafamille mpe tokomona mpenza ke ndeko no moko mpe abimi asaka motema mabe tobandeki koyeba te parceke tozalaki bana mike tozokola tozomona kaka nyonso eza normal nzoka nde bandoki mpe babotamaka mpe na kati ya bafamille wana tozovivre na biso normal ozomona kaka ondeko na nga mais obimi kaka mwa mukie osika mwa ta mukie obimi na andeo ya mboka mais oyo comprendre penza kolobi ke oui nzoka nde tanto botamaka tozalaka boye te toyo kosutuka penza ke oui bato mosusu bakoma na bango mitema mabe utaka epai ya nani epai Satan eza bafui ya Satan moto azosala ke moto akoma motema mabe parce que na ndenge ya bomoto boye na ndimi te biso tokasaki neti na poto ndenge toza na bozwi boye tokoki kozala na bajalousie makasi boye te nakasaki neti ke na poto ndenge bato nyonso tu baza bien azozwela mba kolata tozozwa baplante ya kotie na mutu tozozwa mwa barouge à lèvre akopakola me ngai na ndimaka te ke tokoki kozala na motema mabe makasi na baniveau oyo ya bapoto boye ngai nakasaki nde bato oyo bazalaka na mbongo nde bazalaka nde motema malamu
nzoka nde kutu ba pauvre kutu baleki na bango kozala motema malamu ke bato bazaka na mbongo. Parce que na Afrique nde tozalaki na ba moyen yango te, tozalaka na ba mbongo te, mais bolingo tozalaki nango. Bolingo peut-être tozalaki nango na Afrique nde to bandai ko lingana awa na poto ezali te. Bandeko nanga tozongela premier amour. Nazo beta likambu mikolo nyonso tu likamba premier amour. Tala place yo kwei zonga na makolo na Nzambe. Tozongela premier amour. Nyonso eza vanité, nyonso koleka. Nyonso koleka ndeko na ngai. Na liboso na bino nga ndeko na bino ya mwasi tozo solola kaka mikolo nyonso to banda ko solola chaque semaine to banda ko solola sujet neti lelo nde tozi motema mabebo ye to banda ko solola ngo mikolo nyonso tu tozo solola moi 2 chapitres moi 3 chapitres to développer ka muke parce que ce to lobi ke to banda ka ko loba to développer en tout cas tozo ba temps vraiment ezo permettre bisote na pesi bino nyonso tu merci na bato nyonso tu balandi ngai ope ba kolanda ngai bandeko na ngai nyonso tu na tani mundeke place ya zali na Irlande na pesi merci na pesi bambote na pesi bino tout ba merci baninga na ngai nyonso tu mama espé na pesi yo merci na pesi mama Lydie merci beaucoup na ndenge bozo soutenir nga ba papa Denzu ba Diafo Bokofo ba nyonso to ba yebinga na ba ona yebite Jacqueline Allemagne na pesi bino nyonso tu bambote na pesi bino tout merci beaucoup naza ko pesa bino numéro na ngai oyo bokoki ko rejoindre ngai ezali 06 87 77 16 25 na bandeli lisusu 06 87 77 16 25 Oyo sazana histoire azana lisolo amoni kia koyiko benga ngai po to meka ko partager et ça toujours le bienvenu parce que na masolo ba kulutu tozo ko beta masolo nyonso tu tozo ko simba ba point nyonso tu ba histoire abatu makamu nyonso tu ezoko leka na communauté na biso congolaise toza na poto o toza na fuki mais mingi tozo lobela nde makambo poto parce que biso toza to vanda kande na poto bata fuiki pe bazolobela makam na bango ya fuiki mais biso pe tozolobela pe makam na biso ya poto parce que tovandaka na poto. Merci beaucoup bandeko na ngai na pesi bino nyonso tout vraiment merci nzamba pambola bino wana tokomi na mbala sima ezaki ngai ndeko na bino Gâteau Léger wana tomonani semaine prochaine nzambe apambola bino ba bisu ebele bisous